Nunca vai lançar uma vídeo. Essa é uma vídeo eu leva colombo cabalali, leva lá bom balali na profiter o sala vídeo. Pois só que bazar na maquille. Donc voilà. Na ba inyoso oyangai, o mune candidat ndo sur la sijuana. Bato ali kolanda bato. Isa bien ti. Mutu sala makando na ndenge na yo zana na point na yo vivre vie na yo. So zolanda vie ya muninga isa passe. Donc c'est concentré na oyo zanango na muke na zanango na position na zanango c'est que walo talaka oye kuna sali nini oye kuna sala nini neti ngabe na zo aka toujours exemple pa na ngamoko ngana tikana ba via batute na kutu na ngana ba via batute na contrôle ka pe mutu na vivre na point na nga na ndaku na ngana bana na nga mais tellement mokili ngoto ya bato to kutana ba ona mokili balingi ko respecter ba vie privée ya bato te balingi ko juger bato ko kota na ba vie ya bato c'est comme si que bango nde bakoma ba parents ya bato c'est pas bien ça bien te il faut respecter mutu nyonso ngai ni naza benga na respecter mutu nyonso ta mutu naza na sola nai bato na vie privée na eti na tuna makambo na eti eza ndenge na ngana za bongo na ina lo balisusu ya yele na David. Les dimanche après à toke de l'église toke comme sanzambe. Bon na ina lo baso par rapport ya au mona nga toujours tout le temps na lo ba kaka mamba nzambe nga vumandi na zalabe na za témoignage vivant na uta musika ba musika so ezana bolingwa nzambe te mais na za ona za te so ezana mawana ete mais no telemate no lobate yo na comment ko linga nzambe makasi na tia na première position na vie nanga na makambo nanga nyonso na tia liboso nzambe nazala nga sainte mais na esiaka un peu kotambola na nzela ya bien na nzela malamu osala mabe te mais na ba comportement to kuti na mokili osala ndenge to s'adapter kana ba comportement wana neti na pese exemple mo ya mokie Eric Mazadio yebi kande to sola mama akelineti yo mo yebi soro to sola neti biso to za ba artiste to koma obanga ko kende ba place ko bima au moins obima na ba inquiétude oza à l'aise te ozo bate akei ni ba oyambo place ozo kende yango to se méfia to se réserver to vendre ba nak na biso de to za bina poto ba to msuba baka oh na prime yo mona bazo invité na ba place ozo linga ko yate boy na boy et ça te que na linga ko yate mais toujours banga akei ni ezala envers yo place ozo kendi yango moni am surtout se réserver à bongo na tellement pe to komi su ko sambela ko landa ba prédication ezo pesa biso ba mayele ezo fungola biso mitu yango mona ka un peu de réservation oyo ezala ngo fierté ezala ngo orgueil te mais to moni nde trop to vivre trop to comprendre un peu trop yango sala ke te se réserver au monde ana kata Dream TV to baki to ya na polémique te to ya chrétien mutu te to ya finga batu te pour que o ba s'abonner ba ya te kande to do ba boy malembe nzambo osunga ba sababa abonner ba ko ya ozo mona yango mona to se réserver ka makasi neti ngai boy de ma part na se réserver ka penza makasi po ba réalité c'est belé so na banjo beta et comme ça neti na ba comportement musu na mona na nzela mutu ayeba ote awa na poto mutu ayebi ote bo solo la teneti ya ko yeba yo na TV msa mutu ana sala théâtre boy na mo oyebi ngate to kutani mais obandi maman ko budenga omona mutu ngo fille ou garçon omona bandi obude yo mbala moko yo mo comprendre que mutu azo budenga mais yo na mutu ana bosata na lien te bozana relation te bo ana eloko te omona ka mutu bandi obude yo mbala moko bandi obude yo abando sa neti ba fier moko boy yo siko osala ni pour éviter yo pour ça ni pour bendani ona kwa na yo siko tangu neti ngabe ngala kutana na otro omona mutabanzo budenga na la problème na été to sala le roté omona emso na ba château rouge emso na Barbès emso to kutana na ba Auchan to kutana emso na ba marché poto ne to ke na somba ba légumes ba blo na biso ya ba épices mani omona mutabanzo bude yo sala le roté boye banati. Non, il faut tous à la très cool, tous sur la bien, au moins de konayo, au PC moti, à la brine boni, yo suppose, là, si quoi, réponse, oh, la brine a coupé ça, yo, so la brine a fait réponse à ma bé, on a l'oubli qu'elle a la fière. Mais yo, Monica Moutoui, ou va dire, maman, elle a la fière, c'est pas bien. Et si qu'elle a pris photo boni, sa photo, ça a boni, moto linganaka. Cause on a ba ranking,
kobebana eza nango eloko te Yelena David etalaka yo Yelena David kozala barankine kozala bakobude bato eza nango eloko moko te parce que biso nyonso nde toza be tovivre na mokili oyo tovivre na mokili fo kozala bien aimons nous vivons tozala na bolingo eza ke toloba bolingo te po biso tozolakisa nini te toloba makambo ya Nzambe te po biso tozolakisa nini te parce que to comprendre toyebi ke Nzambe aza na bomoi yango tozonga mwa nsima tosereserva tokomaka kolandelaka makambo ya Nzambe tokomaka na makambo ya Nzambe tokoma makambo ya Nzambe mais tokomi makambo ya Nzambe mpona hypocrisie te ke tozosambela liboso na nsima makambo mosusu surtout nge eloko wana na banga yango makasi nalinga te nde naloba makambo ya Nzambe nde nakoma oprie boye nakende nasala makambo ya Nzambe nalakisa to image mosusu na nsima mokongo nalakisa image mosusu nalinga yango te délire c'est normal délire eza normal boyebi ka mboko ofanda ya mona ndako moko boye ofandi place moko uti musala oza mwa fatigué mwa bastress olukosala mwa biloko moko seka osala ambiance osepela na bana na ndako voilà awa toza na kati ya Elbrim TV Sharon bokoyoka mpe na kosala mpe émission mosusu na Janify TV mpona kolobela ndenge papa Jani awutaki kobela mpona kolakisa monene na Nzambe na mawa na Nzambe yango bomoni atelemi azoloba soki ezalaki ke soki tozalaki na Yesu te eza te Nzambe mutu adesidaka ye mutu aza na liloba suka mpona bomoi ya bato mais ata ye mutu aza na liloba suka mpona bomoi ya bato fo koyeba ye fo kotia ngo en pratique fo kolinga Nzambe mingi mpo sans Jésus nayebisi bino eza pasi nazoyisa bino bandeko na ngai nga na ndotambola na kati ya ignorance na mandotambola na kati ya désordre nayebaki Nzambe te nayebi na nga Nzambe ke Nzambe na bomoi ezali me natiaki yango en pratique te na bando ozala na désordre makasi nazokomprendre te bacompréhension makambo ebele me la naya sikoyo mpa Yesu asukolinga apesi nga bomoi ya sika apesali nga grâce d'accorde nga susu vie yango bomoi nazotema na osobola na bino nyonso basabona na kati ya Elbrim TV bon dimanche na baye nyonso yanga bon dimanche na bino yango oyo baoyo bakendaka prière bakende baoyo bakendaka prière bakende oyo bakendaka balandaka na bango mpe na tele bolanda neti nga belelo vraimen lelo naokende naobongama naoke prière naozwa bana biso nyonso tozoke prière donc voilà ebele oyo ya koloba eza te misa kaka toza na kati ya Elbrim TV mpona polémique te biso toza mpona kobakisa mayele mpona oyo ezangaki tobakisi donc voilà bayangai bato nyonso basabona na Elbrim TV yango eye bokokomprendre makambo ebele tobandolobela mpona bacomportement na nalobi yango parce que elekela yanga trop Irene Masiandoki omona moto ayeba o te boswana te na poto eloko te yo omata na métro boye aobude yo mais obude nga par rapport à quoi on se connaît pas yo ndi moto oyebi nga na télé nga nayebi yo te na ndenge normal donc ndenge oyebi nga so opesi nga mboto omoni nga ke na répondre o te là ça va mais so na répondre yo omoni ke yo moko obimi lisumu no ya pamba donc voilà nalingi bino mingi bosabone kaka na kati ya Elbrim TV masolo eza ebele bokokomprendre nabosani te mon papa Richard Lukau mon papa na pesi oyo ya yo yango wana bon dimanche na yo donc voilà nabosani te président Mimi Igor 2 minutes tout ça na bosani te baye nyonso ya ngai oyo nyonso tozala na bino bosabone kaka chaîne na bino yango Elbrim TV biso toye te po tosala polémique to chrétien to finga te kofinga de yaka délire na ngati ngaka ya délire wana te ya uvanda mpona korabese mutu navandi mpona kicha mutu na se namona mutu eloko te namona mutu pamba te eza délire na ngati eza comportement na ngati nakola na nga na ndenge na nga mongo nakola na nga bacomportement na nga bacaratere na nga na respectaka mutu nyonso mais respect eza boumbu te ntango naopesa respect komona nga zoba te
tant nazo tia na place na yo komona nga te ki nazo banga poko banga biso banga te tala ka bana kave to banga te donc miso makasi mais to yé na poto to boti to komi na bana to somona bana nde bazokola osomona temps osala susu ba délai ya buzo bezozala te tant que moni Victoria na komi mwasi boya telemi otala Victoria na okaye ya 2011 Victoria ndelo ko mwasi akipepe baleki ninga na lali pe wa chape bi bandwa na ndaku non ba expliquer ba makambo donc ezo la que tozo kola toza suba mikete to arrêter ba polémique inutile ba buzoba ya kolobaka ya n'importe quoi ngalinga ngote ngada na za film na linga na ba polémique te ngame sana ba délire na ngako seka ambiance kozala bien na batu voilà et ça juste ka ba conseil oyo na kata Elbrin TV na ko balopesa na balobela toza bon na vie soki no likambo ekomela ote o comprendre te oyeba te ngai tellement na zuba choc na kufeli mama na kufela boso grande sœur na kufeli mama na kufeli petite sœur nanga donc ya petite sœur nanga nde ezongisanga vraiment mutu makasi esalanga pasi moko pole namonaka bana age na ye bazotambola nazomona bazolekana na tuna ba age na bango baza même age na petite sœur nanga esalanga pasi makasi mais napesaka nzambe merci nzambe ye mutu apermetaka nyonso ekomela biso na vie peut-être so nakufelanga mpe bato te na ngai nazonga na nzela te na ngai nazalaka na baloyenge na nga na ngai nayeba te ke nzambe aza na bomoi nazosambela te mpona kolobaka yo mpona kufeli bato non nazosambela mpona ye kocomprendre tant ke naza makasi ntango naza na bomoi boye nzoto na ngai eza makasi ifo nabongisa na ngai na nzambe ifo na balobongisa na nzambe nabomba saint esprit na ngai ndenge ka papa walesa te ya biso muka ya toujours sanctification yango wana vraiment ke tonaotambola kaka nango nazotambola na muka ya sanctification nzambe walesa aza nzambe mwa aza nzambe abamwa koyeba kokota na kati ya centre de réveil donc nzambe nazosala publicité ya mutu te mais na comprena ebele ya ebele donc nzambe awalesa aza nzambe abomoyo nzambe awalesa akosaka te mpe donc eza ebele ya koloba batémoignage eza ebele donc nzambe ka aza nzambe amawa biso bana centre de réveil balakisa biso kaka bolingo kolinga olingi moninga na yo ka bana kapartage na mutu donc voilà donc nazolobela centre de réveil parce que eza église oyo eyambaki ngai ntango nazalaki na bapasi ntango nazalaki na basusi lelo bokoma omona ngai nasekaka bomona ngai nazoloba bozomona ngai naosala baambiance ezalaki facile te mpo na ngai ezalaki vraiment facile te nakotaki na monde moko boye basusi elataki ngai na bandai kolela nyonso mais là nakomi koyoka trop mateya ya papa walesa bamateya ya papa walesa nyonso dimanche narataka te ata esi eleka nazozongisa vraiment nazwa makasi na nzoto nazwa courage naye comprendre que eza baréalité ya vie eza na basurprise ebele eza vraiment na basurprise ebele eza pasi makasi donc voilà tokosolola bon dimanche na bato nyonso oyo basabona na Elbrin TV bokocomprendre awa ngana eza mpona polémique te awa eza mpona koswana te na chaîne na ngai nalingi te ke bato bakoma kosalela baanalyse bato bolingo korate bavie ya bato te botikanga na coin na nga botikanga na délire na nga botikanga na coin na nga boadapte comportement na ngai nga nakota na bavie privée ya bato te nakotaka mpe makambo ya bato te nalobelaka mpe makambo ya bato te donc naza kaka na ndenge na nga mona vivre na coin na nga tellement na comprendre na nga ebele nalobaka mingi likambo le nga nakufela mama na nga ezalaka na bato mosusu basekanga makasi mpo nasala video mais lelo namoni kosala video ekoma mode motu nyonso akoma kosala video so azolela donc ne juge point to jugera baninga te mpo soki lelo ozojuge moninga oyebi lobi nango te
musapi oyo ozolakisa moninga oyeba te 4 nyonso oyo ezozongela yo. Donc voilà, tozala na comportement mobe so moninga akweleli il faut ko babaranini, il faut ko soutenir ye, il faut ko compatir na ye. Donc voilà on nga na loba na bino lelo na kata El Green TV. Bo sentir makambo sikoyo ebandi, bo s'abonner na kata El Green TV. Ah, beaucoup comprendre que nazara na temps ya polémique, nazara na temps pe au chrétien bututé. Je vis toujours ma vie. Na vivra vie nanga, na kwa nanga, na bana nanga, na ndaku nanga, na